Mbote banyani kati na kolo toza sona senga kozala na bino kati ya chaîne na biso topesa bino sombote bisika bizoni bino nzambe amona bino toyebi ete boza ebele baye bozoluka koyoka mpe kolanda makambo na biso tokoki kotika kofanda kokanga monoko te tanke mokili eza ya kobeba bato baza ya kobeba mitu eza ya kopola tokanga monoko totala kaka boye yango wana tozopesa bino mbote na kombo na Yesu Kristo esengeli baoyo ya nzambe mpe bayeba nzambe balingami kati na nkolo nazosenga na bino baoyo bozolanda biso bokoka kopusana bopusana bobenga mpe bana bapusana po toloba makambo ya nzambe tosi tolobi makambo ya mokili mingi tosi tolobi makambo ya bato tosi tolobi makambo ya politiki me ya nzambe nane elobami te po na makambo ya politique na makambo ya nzambe nyonso ezaka makambo ya nzambe soka nde esengeli makambo ya nzambe ezala makambo ya politique ezala po ete bato ebele bavive bolamu ya nzambe nakosenga na bino bao bozolanda biso bofungola bible na bino bakaye na bino botia wana bike ezala wana mpona kolanda makambo tozoloba bokoma soki mpo omonike moye ya kotuna mituna ezali tuna po esengeli tozala éclairé tozala bato ya boyebi ya bwanya eza te koyebi makambo ya nzambe ndambu toyebi yango na kati na confusion epi olobi ke oyebi nzambe nzambe alingaka boyebi mon peuple périt faute de connaissance or il faut tozala na boyebi boconnaissance bwanya yango wana ndeko soki ozotuna mutuna kobanga na yo te o benga ngai tuna mutuna na makambo nazo te soki omoni ke eza lokuta yo mpo olobi opesi nga verset oyo ezocontredire makambo nazoloba mais soki eza ya nzambe eza ya solo pratique yango molingami kati na nkolo pratique yango wana nzambe akozwa lokumu mpe yo kozala différent na baoyo baservaka nzambe na bao baoserve nzambe te yango wana molingami kati na nkolo ntango nyonso ozotanga bible kolinga te otanga bible lokola bato nyonso kotanga bible lokola bato nyonso te tanga bible lokola badisiple pamba te badisiple nde bazalaka na litoi bayokaka maître na bango abi c'est à vous qui a été donné de connaître le mystère du royaume mais pour les autres tout se passe en parabole yango wana envoyer ne voient pas ne n'attendent rien et ne comprennent pas afin qu'ils ne soient pas guéris po ete babongola mitema babongola te pese bazoyoka te baomona pe te baosimba pe te baobika ndeni obika te yango wana tozobela moke lelo nameka koloba moke mpona ntina etali maison à louer napesa bino teme te me yo na elobela maison à louer ndako ofutela ndako ofutela soki ekufi na nzambe makambo ya nzambe ekomi na makambo ya ndako ofutela ndenge nini lisusu paster oyo alingi aloba makambo wi naolobela ndako ofutela pourkui naolobela ndako ofutela soki tokei na mokanda ya acte 28 verset 30 elobi boye Paul demeura 2 ans entiers dans une maison qu'il avait louée. C'est ça la Bible. Et il recevait tous ceux qui venaient le voir, prêchant le royaume de Dieu et enseignant ce qui concerne le Seigneur Jésus-Christ en toute liberté et sans obstacle. Paul oyo azali apôtre a demeuré 2 ans na kati ya ndako oyo azoluwe balingami eza ndako na ye te azoluwa yango po ete ameka ko enseigner mpona nini Paul akendeki koluwe ndako pourquoi pas akotaki na ndako oyo eza ya ye pourquoi aluwe ndako parce que tango tozoloba makambo ya Paul eza moto oyo nzambe apesi privilège ya komata il fut ravi jusqu'au 3e ciel amataki tina 3e testament alongoli première alongoli 2e amati na 3e testament 3e ciel puisque totala mokanda Deutéronome 28 esika ciel ezali abi nzambe akopesa bénédiction na ye oyo eza trésor eza ciel siko Paul amati tina ciel 3e ciel azwi trésor wana balingami kati na nkolo so tango Paul azwi trésor wana bandako nyonso ezalaki déjà occupé moye azwa ndako eza te bandako soki alingi akende koloba makambo ya royaume il faut akuta ndako nyonso eza occupé ndako nyonso bato basi bazwi yango bakolo nango bazali siko bandako nyonso ndenge bakolo nango bazali ye esengeli ka aluwe ka ndako
yango moni lelo makambo ya royaume soko lingo loba okuta batu nyonso bazo mona ngo ke eza mbilinga so compliqué puisque baza déjà na bandako na bango basi ba loi yango kala batu afanda na bandako mais Paul pa lobika ngape na koluweka ndako po ete ngai pe na kotisa makambo ya Nzambe na kati na kotisa royaume po na ndenge tozoloba makambo ya royaume be bato ebele bao recevoir yango te bao bakozwa bako recevoir parole eza bandako tokoluwe pourquoi parce que baza déjà na bakolo ndako bafandi na ndako banganzami na ndako espace eza susu te place ya kotia Jésus eza te place ya kotia royaume eza te place ya kososolisa bato bonzambe eza te basi bakomi na bato na bango paster na biso église na biso lingomba na biso soko oye ote liloba Nzambe ya bosola koyoka ote ondima ote akota pe te mais senge siko Polo akota na ndako ya koluwe po afanda wana akofanda yango te esenge siko aluwe afutela yango po ete ete pendant 2 ans makambo ya Nzambe ya bokonzi ya royaume okokuta pe bato baza na kati ya ndako wana baa na kati ya royaume te baza baesclave na kati ya ndako or ndako esengeli bazala na kati ya royaume parce que ye aluwe ndako nini Hébreux 3 verset 6 bofungola Bible na bino po Bible nde zoloba nazoyebisa bino bo ntango bolanda chaîne na biso oyo bofungolaka ba Bible na bino eza te ke pasteur alobi makambo ondimika ndenge wana non. Hébreux 3 verset 6 elobi boye mais Christ l'est comme fils sur sa maison et sa maison c'est nous. Sa maison c'est nous. Ndako ya Nzambe eza biso mais kuna na kati ya ndako il faut Christ nde azala kuna mais kokuta ndako mobimba Christ aza te pasteur nde aza bishop nde afanda kuna bishop na biso mutu akotumula bishop na biso te mutu akotumula pasteur na biso te mutu akotumula nani na biso te mais Jésus ata mutu asakani na ye ça ne dit rien au moins mutu aza na Jésus moyibi baosakana na Jésus mais mutu wana azobatela ta Jésus te mais kimoyibi nde ezorenye mutu aza na Jésus aza mutema mabe mutema likundu mutema likundu nde ezorenye mais Jésus azorenye te atikeli Jésus basakana naye mais soko patisi pasteur na enda au risquer ko saboter Bible yango wana omoni Paul akuti bandako nyonso eza aluwe na bato batondi makambo kiliki na motema mais Jésus aza te yango bandako ndenge wana comme toza ndako ya Nzambe mais kokuta Jésus afandi kuna za kamuke mais makambo nde tondi na bandako Nzambe banguna na nde batondi bafandi bazwi misisa na kati ya ndako nao bomwe nayo yango moni biso tozoya na 3e testament to déloger batu nyonso wana na bandako na ndako ndenge wana po Kristo azo esika afanda na ndako okuluba osambelaka bafungola motema nao bakuta soki Kristo afandi na ndako aza mobimba to aza monene to atondi na ndako mobimba mais okokuta kuna babokilo bafandi okokuta kuna bamakangu nde bafandi so bapatika makangu na otomboki mais so bapati Jésus ofingisi mbala moko Jésus aza na valeur te soki azalaki na valeur mais otonga te so Jésus azalaki na valeur mais yo oyinaka te so Jésus azalaki na valeur mais oza na lolendo te mais Jésus aza na valeur te puisque na kati ya ndako ifo esengeli yende azala yende éclairé yende azala lumière mais okokuta kuna mutu azorenye azo éclairer yo eza babiloko ezanga ntina yango wana tozoya na liloba oyo toteya bato royaume po mutu akoya na royaume eza Jésus nde soki afandi na bomoi na yo ye nde aza roi ye nde esengeli akonza mais okokuta bandako Herode nde aza roi okokuta bandako bafaraon na banyama nde bazorenye bonyama nde ezorenye yango amaninga mekati na nkolo toza na ta ya kosaka lisu na liloba Nzambe te po tozoloba boye soki ozoyoka liloba Nzambe ozosakana nango coronavirus ezoya okufa oke zéro puisque la vie ce n'est que Jésus. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Si tu n'as pas Jésus, tu n'as pas la vie. La vie est masanga te. On a na vie pose ome masanga. On met la banzododo. Ndio lobi ozana vie. Ozana mbongo. Combien de personnes bazotika ba immeuble? Bati ba kese mbongo na conteneur na coffre fort.
bato bakufi na États-Unis kuna oyebi combien de mbongo batiki soki mbongo nde vie pourquoi batiki mbongo yango wana esengeli toyoka liloba nzambe totosa tobanga nzambe balinga mikati na nkolo toza ba pèlerin oyebi ne tolo babwe combien na bato bakufi lelo mais yo tango nzambe atikeli mwa temps oli oyoka liloba nzambe otosa ngo non tozo minimiser yango tozoloba maison à louer Paul a loué ndaku ndenge tozoya bwe na kati na bomo na bino toyebi ke tozoya ko louer puisque mutu na mutu azawana ndaku na bino déjà basi basomba yango kala bomo na bino mais to ko louer yango oyo kata mo eloko to kotse eloko pendant 2 ans or 2 ans na biso ça 2 ans ya bino te ndenge tozoya bwe tozana 2 maye na makanisi ya nzambe intelligence na sagesse ya nzambe to kotsa batu na kati ya royaume pour deux pas nzambe zaka sagesse na intelligence na sagesse na mdezo ça à 2 chiffre des âges, chiffre à bateau, bazan intelligence. Na, sagesse. Donc, on loue yango. Yango, moi, je suis autant que Tozoya. Bible Zoba na mukanda Matthieu 10, verset 5. Ozo quitte. Fungo la Bible na yo. Matthieu 5. Et Matthieu 10, verset 5. Et le Bible. Non, on a comme on a excuse. Tels sont les 12 que Jésus envoya après leur avoir donné l'instruction suivante. N'allez pas vers les païens et n'entrez pas dans la ville des Samaritains. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Allez prêcher et dites, le royaume des cieux est proche. Le royaume des cieux, pas le royaume de la terre. Pour le royaume des cieux, le royaume de la terre. Batangi Bible, balobeli bino makambo mboka na bino, coutume na bino. Le royaume de la terre. Batangi Bible, babi makambo famille. Batangi Bible, babi makambo yo lingaka. Okende poto, okobala. Poto ngwane koti corona, kende lisusu. Deuxième vague. Ils ont ravagé. Yo mto sepela na poto. Au sepela na États-Unis, kende to timayo. Kamingi te bazo kanga yango. Donc bamvie ko matesu te ko kitate. Kendo kanga makuna na malili eza kuna. Mais awe za makambo ya royaume. Royaume de Sete ko yebisa bino makambo ya likolo. Boy nanga te, boy za Bible, boy na Bible. Passons la Bible soko lingi Matthieu te. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Allez prêcher, dites, le royaume des cieux est proche. Balinga mikati na nkolo. Royaume des cieux ezali pembeni. Eza nanu te, ekoti nanu te, ekomi nanu te, eza nde pembeni. Pona nini? Bon, Jésus azoba na Luc 17 kuna verset 20. Abi, on dira pas que eza kuna, eza na kati na bino. Or, royaume efesengeli ezala nde na kati. Mais ekomi nde pembeni. Pembeni pourquoi? Parce que bato balingi royaume te. Bandako na bango eza occupé na ba royaume de la terre, maté à lokuta, maté à terre à terre. Maté à buzoba. Siko à ce moment et comme sous royaume des cieux est proche. Au lieu ezala na kati et comme sous de pembe. Botiango libanda mais bino moko bonganzam na royaume de la terre. Ya omoni Bible zoba na mkanda ya Luc 11 verset 52. Bokangi porte ya royaume bozo kota te bolingi pe bo balingi bakota te bokangi porte ya science ya nzambe. À ce moment là royaume est comme proche yo za musika ole royaume ezala na kati to mona ndenge nyoza na kati ya royaume ndenge nyozo régner mais non oza un royaume te oza un royaume de la terre terre à terre kuswana kuina na kufinga na kuiba muibi lokuta momeli bangi force na nyonso za na bangi nyonso za royaume de la terre oza mukonzi na se na mabele bisika nyoka za po nyoka nde batia na terre po ali aka poussière ya omoni makambo nyonso sa reza terre à terre oza troisième testament o babondela mutu te makambo babondela mutu te mutu ekokende. Allez prêcher et dites, le royaume des cieux est proche. Guérissez les malades. Au moins suko na po mutu soki aza na kati ya royaume te, royaume eza proche, eza libanda, yeba ki malade, ba malade baza. Tellement royaume olieza na kati, mais ande libanda. Yeba ki ba malade baza. Nde bazoba guérissez les malades.
malade oyo bakogerira eza par rapport na royaume. Po mutu nyonso aza na royaume te aza malade. Pourquoi? Parce que banyama nde bokonza ye, biloko nde ezokonza ye, mokili nde ezokonza ye, mabe nde ezokonza ye, masumu nde ezokonza ye, aza esclave ya masumu, aza malade, aobela. Babi bogeri ba malade, ba boite, bazali. Pona nini? Ako kokota na kati ya royaume te, aza libanda, aza boite, aotambola tengu, obeta mabaku. Or babi, celui qui marche pendant les jours ne bronche pas parce qu'il voit la lumière. Mais toi tu marches dans les ténèbres, na molili, mabaku. Oza koka. Yango wana esengeli bageri ba makolo nyonso eza ya kobukana. Tango naoloba makolo selon Nzambe. Makolo na bino te. Po babi, qu'il soit beau sur la montagne, les pieds de ceux qui annoncent la bonne nouvelle. Makolo eza saleté. Ozoba makambo ya Nzambe, makolo eza ya kotengama. Makolo eza ya kobeba. Balinga mikati na nkolo toti kosakana na Nzambe otokomi na temps ya Nzambe ana kanda makasi. Atikeli bino temps ebele bosi kosakani siko tokomi na temps ya royaume. Royaume eza pembeni. Yango tozokende. Guérissez les malades, ressuscitez les morts. Ça veut dire Nzambe. Yesu. Tant que royaume eza pembeni, bakufi baza nanu, bakufi baze belé, bakufi nini? Vie eza Jésus. Kozanga Jésus eza liwa. Mutu nyonso azangi Jésus eza mukufi. La vie ce n'est que Jésus. Bakufi nyonso bato bazangi Jésus bakufi. Esengeli basekwa. Vie eza Jésus. Kozanga Jésus eza liwa. So yo mutu zana Jésus te ozana liwa. Il faut to sani to sekwisa yo. To pesa yo Jésus pour Jésus mokobi. Je suis la résurrection. Jean 11, verset 25. Tozonga, Jean 11, verset 25 à 26. Yo petanga Bible na yo. Nazo yeb sabino bo s'abonner, bolingi ko s'abonner te. Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra, quand même il serait mort. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Bande konangai. Bande kobalinga mikati na kolobo kanao lilobo. Quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu à cela? Oh nyonso azana kobika, azana kati na bomo. Andimeli ngai akokufa te. Balinga mikati na kolo. Ifunga mutuna na ngai yango. Pourquoi basango bazokufa? Pourquoi bapape bazokufa? Or Jésus a le Bible. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Pourquoi ba pasteur bazo kufa? Or bango baza na vie, bazo croire na Jésus, il ne fallait pas bakufa. Selon Mkanda Jean 11 verset 26. Mais awa Jésus azo baliwa nini? Azo baliwa nini? Azo baliwa par rapport na kozanga ye. So ozangi ozana liwa. Mais ce que ozo vivre azali, ye azana bomo, Jésus azana bomo. Okufa isute? Yo mutozana Jésus, mutozo mema ya bato vie éternelle. Okufa po ani? Okozande na vie éternelle, vie libela na libela. Mais komona mutozo banazana Jésus, mais bazo lele akufi. Or liwa ya Jésus, eza manque ya vie ya Jésus. Mais au moins mutu pe azana Jésus, azolo ba ho tokokufa kaka, bisonso tokokufa. Ah ça. Alors bien. Abi. Quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu à cela? On dit ma campagne, et ça n'est pas wana. C'est comme ma bezani. Diable a sa koti, a kangi miso ya bonzambe, moi ba comprendre Jésus. Malobazolo bezate, ba moni liwa mbenteke. Ba moni liwa ya kitambo. Or Jésus, manque à Jésus ezaliwa. C'est Jésus qui est la vie. Azoba bien, dans Mkanda Jean 14, verset 6, je suis le chemin, la vérité et la vie. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Moi, Jésus, je suis le chemin, la vérité et la vie. La vie, ce n'est pas la mort. Yango moni siko tozo zongi sabino na Mkanda Nzambe kwete royaume boko tanakati bozali banda ya royaume bozui banda kuna bino bopesi yango deja batu nyonso.
moya susu Jésus akota na kati ya ndako ekoma ndako ya Nzambe ekoma bomo ya muto vina ekoma ya Nzambe ezate ekoma ndako oyo Jésus soki aye akomi locataire fo afutela po mukolo ndako azali bayere azali tango bayere azali alingi Jésus afutela kaka 2 ans ya pamba après 2 ans alongwa naye ye moko récupérer ndako na ye moko abano sama kam naye kotongo kofinga koina koswana kobunda likunya mutema likundu zuwa manque d'amour manque de patience tout ça okuta na ndako moko efandeli mutu zoka nde bomo ewana esengelaki Jésus nde asomba ndako wana ekoma ndako ya Nzambe bomo ina ekoma ndako ya Nzambe. Or Bible zoba vous êtes le temple de Dieu mais au lieu ezala temple ya Nzambe mais Jésus a comment louer bandako ndako na ndenge toloba boye tozoluwe ka pona 2 ans après pasteur ana lobaki na ekaka o continuer buzoba nayo après ko kamatea boye o continuer buzoba na ona yebisa bino chaîne oyo so buzoyo kamakambo o nyonso azoyo kango azoboya ko sale ala aponge ola moke susu un jour pourtant esprit na ye tambola na butu wana ezonga esute nsoto ozosala ngo fier wana etikali kabwani nango balamuki na to nani lamuka kingandi lamuka Nzambe osali biso bwepani aboyaki ko kamatea or Nzambe azoloba nini na makambo toloba tozongi na Matthieu 10 to continue verset 6 et le Bible. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël, allez prêcher et dites, le royaume des cieux est proche, guérissez les malades, ressuscitez les morts, purifiez les lépreux, chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Il y a un moment où on sabino, ah toujours makambo adi mezate, makambo frande zate, ah makambo nyonso zalala, tope sangoka ofele pourquoi parce que tu es que bino bozabwe bosi boluami bosi bokomi déjà ba esclave ya bato ba botekama ba mabele tekama Jésus akomi ko louer tu ne tozolo to pesa subino charge mususu te to pesa trino ka Jésus gratuitement yango moni Pierre na Jean balobi tozana mbongo te tozana wolo te mais tozana ngo to pesi bino au nom de Jésus lève-toi. Ah Zambe nani oyo kama kambo na kumbu na Yesu telema tambola tambisa molimo na yonde kona ngai tambisa molimo na ngai tena molinga mikati na nkolo poza koka mingi otambola kate otambisa ke esprit na ote batambisa yo na makolo kende kingasani mais bakotambisa jamais esprit na etambola na makambo ya Nzambe esprit na eza étouffé place moko ozaki simbi na makambo ya Nzambe oza déformé o déformé makambo ya Nzambe yango tozozongisa bino bandeko nanga botambwisa molimo bolongwa bakoka makambo ya Nzambe fo koloba yango na ndenge Nzambe alingi totambola molimo marcher selon l'esprit et vous n'accomplissez pas les désirs de la chair puisque la chair a les désirs contraires ceux de l'esprit et l'esprit en a aussi le contraire baninga mikati na nkolo totambwisa totambola na molimo na biso etambola. Ne prenez ni or, ni argent, ni monnaie dans vos ceintures, ni sac pour les voyages, ni des tuniques, ni souliers, ni bâtons, car l'ouvrier mérite sa nourriture. Dans quelque ville ou village que vous entriez, informez-vous s'il se trouve quelque homme digne de vous recevoir et demeurez chez lui jusqu'à ce que vous partiez. En entrant dans la maison nini oyo luaki. En entrant dans la maison, nakokotaka na ndako tozoluwe. Soki tokoti. En entrant dans la maison, saliwe ndako. Foko pesa ndako sali. Foko saliwe ndako. Yango moni sali. Moko epesa makana Marie. Tamba pesi Marie mbote pa. Mwana ningani. Tango anja pesi Marie mbote pa et troublé. Saluez maison, salutation, ezali malamu, pondako, soki ba saluer yango makambo esali makamwana ninganaka. Elisabeth na Marie tamba pesa ni mbote, salutation, mwana ningani na libu. Engi koloba nini? En entrant dans la maison, saluez-la
Et si la maison est digne, que votre paix vienne sur elle. Si la maison est digne, nakozongela saluer la maison, hein, na sabino sali ta chunenge ezalaka. Mais babi soki ndako wana eza digne. Si la maison est digne, que votre paix vienne sur elle. Ah ba komo bandako, poto luaki ndako. Paul aloué ndako, ndenge tozoba to loué ndako. Ndako eza nini? Totanga mukanda ya Hébreu 3 verset 6. Ndako eza bomo na bino. Esengeli bomo na bino ozotambola mama, papa. Molingami mwana, otambola ngulu. Otamsa bomo na ndenge longobani te. Esenge ba pesa ndako na yo mbote po ete mona aninga na libumu oyeba ko tambola mabe. En entrant dans la maison, saluez-la. Et si la maison est digne, que votre paix vienne sur elle. Mais si elle n'est pas digne, que votre paix retourne à vous. Et on dit dans le 3e testament, c'est au boy. Tokangamana ote. Ozanga ne kimia. Puisque le 3e testament, ils ont alliance Melchisedec, ils ont la paix et la justice. Melchisedec a une paix et la justice. Ça veut dire tant que vous saluez ndako, il faut kimia ekota na ndako. Et paix justice ekota na ndako. Ce qui peut au boy, ozanga kimia to benda yango. Okotika na grâce, okotika na vérité, okotika na loi. Mais kimia ozwate, justice nzambo ozala te. Or tant que vous saluez, ezali po ete kimia ekota na ndako. Ozala na kimia molinga mikati na kozala kimia te. Ozoka loba nzambe, yo moko ozoka nzambe, ozoka makambo nzambe. Mais butu mobimba ozolala te. Ozotindikela bato moto. Ozoloba makambo ezanga tina. Olamuki na tongo kanda. Olamuki boye obandi kukilikili ya makambo. Ozana kimia te. Yango esengeli ndako. Soki mwana moko ya kimia azana ndako. Kimia fande sika. Soki mwana azate to retire na kimia. Mwana wana pe alongwa kimia. Or mwana fils, ce n'est que la vie, les œuvres, le pratique. Ce qui nous a pratique moko ya bien. Ce qui nous a œuvre moko ya bien. Et sengeli kimia kota na œuvre wana. Puisque babi nzete na nzete ko ba na mwana na ngona mbuma nango. Bambuma wana ya bonzambe ezali. Mais siko bonzambe esenga ka place wana ba fruit ya kimia ezala. Mais comment mutu mususu azana mwana wana te yango moni maloba oyo tozoloba. Ils ont permettre te ozala na kimia. Yango mona to retirer o kimia kozanga pe kimia. Au mona ko zana première alliance, ozana premier testament, oza alliance ya banyama. Ozana deuxième testament, oza alliance ya batu. Mais troisième testament, oza alliance ya nzambe okota te. Okota te. Ozokwa Moïse. Moïse balakisa ke na musika akota ite. Tanga Deutéronome. Et si la maison est digne, que votre paix vienne sur elle. Mais si elle n'est pas digne, que votre paix retourne à vous. Lorsqu'on ne vous recevra pas, qu'on n'écoutera pas vos paroles, sortez de cette maison. To louer maison. Soki baboy koyoka. Soki baboy kotos longba na ndako wana. Ah sho, okolobi sangani. Ndako nde tozana ngo problème to bomo inayo. Soko boy koyoka. To kangamana o te 3e testament bakangamana mutu te pe babondela mutu te. Po awa no bondelo point. Opesa offrande to pesa 10 te, osala ka sacrifice. Awa ezama ka sacrifice, sacrifice ya malamu e pa nzambe. Kobuka mutema. Sacrifice est agréable et pas jamais. Autant en mukanda ya psaume 51 verset 12. Psaume 51 12e verset. Yo pe fungo la Bible na yo. Na otanga ngona kombo na Yesu Kristo. Psaume 51 12e verset. La Bible. Oh Dieu, crée à moi un cœur pur, renouvelle à moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton esprit saint. Rends-moi la joie de ton salut. Qu'un esprit de bonne volonté me soutient. Abi
Oh Dieu, crée à moi un cœur pire. Mon nzambe, sacrifice en wana. A créé na pas na yo. Motema ezali pire. Oh Dieu, crée à moi un cœur pire. Mon sacrifice au salangwana. Nzambe a créé na pas na yo. Motema a créé pas na motema eza pire. Motema peto. Motema eza saleté. Surtout koti na kati ya ndako nde motema na yo. Basi balwa yango. Balwa motema na yo. Seigneur Nzambe osala na sacrifice. Motema na yo koma pire. So motema na yo komi pire. Nzambe akokotisa pe na kati na yo. Pe. Kimia. Or kimia eza ba biloko ya royaume. Romains 14 verset 17. Notons on a combat Jésus Christ. Romains 14 17 le Bible. 17 et 18 le Bible. Le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix et la joie. Par le Saint-Esprit. Comment? Bokonzi. Tant que tu as le banzambe pour le royaume. Et c'est premièrement, aux juste devant Zambé, aux na kimia devant Zambé, aux a peine sengo devant Zambé, mais aux a sengote. Pour ça, aux a une sengo tindi abatu bami piko ya mabondeli yako tumba batu te, yako ziki sabatu. Or, so au continent royaume, il faut na justice, aux a na paix, aux a na joie. Nous sommes na molimo mosanto. Ils ont accompagné na molimo mosanto. Ils ont kambayo, bani ngamikati na kolo. Toko tanakati ya royaume tochika mtuma kasi tika mtuma mbongi tozanga ta nzambe tolonga na batana biso. Celui qui sert Dieu de cette manière est agréable à Dieu et approuvé des hommes. Moi so ozo servir nzambe na lolengo wana. Or paix écoute pas ya Melchisedec, roi de Salem, roi de paix, 3e testament, 3e alliance. Et sengeli mutu nyonso aza na kimia papa mama tika kotungisa milimo ya bato tika koluka bandoki libanda no yo moko zandoki parce que ozangi kimia yo moko zandoki parce que ozangi esengo joie ozandoki par rapport ozangi justice omiloki yo moko yango kota na 3e testament okota na royaume okonza pokindoki esila obika ba malade esila alinga mikati na nkolo. Psaume 76 verset 3 et le Bible. Psaume 76 3e verset. Fungo la Bible na yo tanga pe. Sa tante est à Salem et sa demeure à Sion. Sa tante yana ya Nzambe. Ça veut dire so comme na paix au côté na kati ya tante ya Salem au comme na paix pour tante wana oyo babengi Salem eza roi de paix Melchisedec. Siko place wana nde ekomi tante siko ya Nzambe. Tante ya Nzambe sika Nzambe aka kopema. Nzambe aka kopema wana soki okomi na paix nde Nzambe ya pemi nanu. Abali siko koluka ba solution pona bomo ya mutu pona bomo na yo. Ozana kimia te yango mwa Nzambe ya pema ezate sata azo nokola yo. Esenge Nzambe ya kofanda na bomo na yo. Apema wana sala tante na ye po tante zesika mutu apemaka. Sa tante est à Salem et sa demeure à Sion. C'est là qu'il brise les flèches, les boucliers, l'épée et les armes de guerre. Moi, wana Nzambe siko ya kubanda kubundela yo. Ba biloko nyonso ebundisaka yo wana nde ya kubanda siko ko briser yango ba biloko ebundisaka yo wana. Yo zana na kimia te. Olingi Nzambe abundela, obundelo ni azo bibundeli ndenge nini? Ozana kimia te. Tu es plus majestueux, plus puissant que les montagnes des ravisseurs. Moi, si je place un Nzambe azalaka très puissant, parce que si on continue na Salem, place tante na yo, ofandi si kimia. Ezate ko olamuki na tongo banjo lukaba ba problème.
bani koluka ba prière ya mpilinga compliquer nzambe situation nzambe azolinga bokende koto yo zo meme na droite et ya zo meme na droite yo zo meme na gauche oza na kimia te ozo sa ba prière ba païen tozo luenda kuna yo nano komi ndako nzambe te tokotika poto te pendant 2 ans. Or soki tokoti na kati ya ndako nzambe faut tokutana no kimia ezali oninga mikati na nkolo olamuki na tongo boy kimia ezate koluka batu na makambo ezate kotumula makambo kolokaloka batu koina koswana kolukela batu kaka bakufa yango wana nazosenga na bino boyoka makambo oyo botosa makambo oyo. Hébreux 7 verset 1. Hébreux 7 premier verset. Et le Bible. N'entend on a combiné Jésus-Christ. En effet, c'est Melchisedec, roi de Salem. Sa tante est à Salem, c'est-à-dire tante wana. Ils a place au royaume et ba roi bafandaka. Melchisedec, roi de Salem, ça veut dire roi de paix. Sacrificateur de Dieu très haut. Moi je go azo sacrifier sur makambo ya CCT, akosala sur makambo ya terre à terre te, buzoba. Koswana, koina, okuta mutu mobimba, azoloba azana kati ya royaume mais azoswana. Azoina, azokangarankine, azotuka batu. Azomela batu, azotia batu ba umbu na ye. Azonyokola. Oza opemina nte, oza msa butu. Mais c'est roi de Salem, sacrificateur de Dieu très haut, qui alla au-devant d'Abraham lorsqu'il revenait de la défaite des rois, qui les bénit. À qui Abraham donna la dîme de tout, qui est d'abord roi de justice. Premièrement, il faut à la roi, tout le monde a justice, c'est ça yo. Et ça m'a dit que c'est vie. Parole en Zambie, il faut vivre comme un roi, aux à la juste. Mais c'est dès qu'elle est caté, et ça m'a dit salema. Les alliés bokonzi, so au côté na kati ya royaume, mais tout est bien au royaume, il faut comme un vie wana, esprit wana. Les vrais adorateurs adorent le Père en esprit en vérité. Au cause en esprit à Melchisedec, servi quoi? Oza na roi de Salem, oza roi de paix. Oza déjà na place au Melchisedec aza. Oza na paix, oza na justice. Au comme déjà juste devant Nzambe. Or Nzambe soka il a justifié, a justifié na buzoba te, a justifié na makamna ote, a justifié par rapport na makamna ye. Est-ce que yo continue na kati ya repos? Est-ce que yo au continue Salem? Oza na paix, paix ya mokilité. Pour Jésus azoba na Jean 14 verset 27 na ope sabino kimia lokwa mokilité sa te. Pour kimia mokileza so zumbongo. Kimia mokileza so bali. Kimia mokileza so zumsala. Kimia mokileza liso makamna ezo bonga mais kimia Nzambe za bongo te. Oana kimia mokili. Mais kimia Nzambe eza bongo te. Yango wana osenga na bino balinga mikati na nkolo toluka Nzambe. Totika bisalela. Totika buzoba. Yoka kimia Nzambe. Hébreux 12 verset 14. Kimia Nzambe yango. Cherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra Dieu. Lukana no kimia na batu nyonso. Kimia na batu nyonso ya wapi? Premièrement na batu nyonso bazana kati na yo. Ozana batu. Ozana batu nyonso na kati na yo. Ozana kintumba, moibi, musala mabe, kintoki, bangi, nyonso eza. Lukana okimia na biloko wana ba pema. Soko zo pemisa batu wana te, oluka kimia te, omona Nzambe te. O eza kimia na oluki na kati. Soki na kati olongi nde okobanda siko kutu na libande ekozala automatique. Mais maintenant oluka kimia na batu, mais na kati kuna oluka kimia te. Cherchez la paix avec tous, kati na yo, batu nyonso bazala kati, luka na okimia na bango. Veillez à ce que nul ne se prive de la grâce de Dieu et ce qu'aucune racine d'amertume pousse des rejetons, ne produise du trouble et que plusieurs ne soient infectés. Ba racine, comme on a mis ça, moi, quand ils ont ebimisi ka mutu boy. Mbala moko mutu abandi makele. Makambo euti wapi? Otali bimina misisa. Oyebite. Na makambo na kala. Osala kanga boy. Obimisi misisa moko boy. Omemisi trouble na kati ya bato. Okanisa ka bato makambo eseleka. Ozobimisa ka ba misisa makambo balona kala. Ozobimisa ozoko zongisa ka bato na 1924.
oyebi te na 1970 nani boye asalaka nga boye ayibaka nga boye atukaka nga boye she luka kimia tia kola musala bato basi bakufa bimisa barasi na biloko ezanga ntina soki osali bongo te trouble ekokota na kati ya ndako bomoi na yo. Psaume 94 verset 19. Psaume 94 verset 19. Pourtant on comme Jésus Christ et le Bible. Psaume 94 19. Car les pensées s'agitent en foule. Les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi. Moi, je te belé. Pensez non, papa moi sintoki, papa kurutu ntoki, alokaki ngai boye, maman ba voisin ntoki, papa makolopa ntoki, batu nyonso tie bango bandoki. Pensez en foule. Lukaki mena batu wana, lukaki mena longola no batu wana, pe misa bango ko. So pe misa bango te, il faut qu'il fait. Chercher la paix avec tous katina yo. Soko okeli bango mingo tie bango bakomba konzi okorenye te po yo esengeli orenye bango okonza bango yango moni nzambe asalaki mutu na image na apese pouvoir ya korenye ya kodominer abi ya kodominer kotia batu nyonso wana na se baronga yo te mais soki moko abimika kuna finga ofingi biloko moko abimika kuna swana oswani mukonzi moko abimika kuna tonga otongi iba oibi mela bangi omeli nyonso wana oluka kimia te. Zambia mona bino, Zambia asunga bino, etikala boya komuna Yesu Kristo. Amen.